Bonjour, bonsoir, c'est l'heure à laquelle vous allez me suivre. C'est toujours votre humble servante Vinicia, femme noire, femme africaine, pièce contre pièce, toujours na kati ya masolo ya mapango penzani kato salara. Nabino tozali awa na kati ya bibwa tozongi kati tozongi lisu na kati ya bibwa donc on le sabino toujours babiloko oyo boko sepela na yango en tout cas eza vraiment babiloko moya malamu mbala moko mamoko to bandi esika u bomoni na musika wana esika ba fleur wana ezali eza esika lupango e bandi yango et ke lisus kosuka ti na coin ya mirwana et que tu n'as pas un mur, on a des gens qui ont besoin d'un bilili, tu n'as pas un mur, mais basali ko kabola yango. Donc baso kabola yango, yango ba moko ba moko toza na kati ya lupango pour na kobeta penza masolo koluka koyeba eza ndenge nini tozo kende ndenge nini. Et si kawe bandi, et si ka o bandeko basali na coin ya ndako wana. Ezwa mina angar obozomona na musika ezwa mina angar yango ebimi ti koto nyonso libanda donc yango nde mutu ezali a vente donc ba lobby ezali 10 mètres sur 20 biso tozo benga bino toujours bande ko balandi ya la personnalité TV en tout cas mbokeleng na kati ya la personnalité TV toza na kati ya bibwa donc le pango mobimba tezo kende kote bomoni ndaku yango ezo kende te yango ekotikala juste toza na vide na hangar et ke ti na balabala yango nde bazoteka balobi 15 000 babi 15 000 donc obeti penza masolo on a facilité ba voisin bango wana na sir bozomona obibwa bazotonga ba voisin bango wana bazotonga environnement penza ezali ya malamu ba nzela pe ya minene oyo za vraiment na facilité mutuka ekoti etiawa donc ba tu penza bazotonga na sir na musika pe kuna bozomona ndako en étage eza inachevé mais zotonga mais za penza pene na lopango oyo bozali komona eza pe na nzela malamu mituka ezokota ba moto ezokota donc biso tozo benga bino boya ebele en tout cas toza na besoin na bino na kati penza la personnalité TV donc bosala ndenge tosalaka tozo zela bino maboko toujours ya kofongwa mano nzela munene ezali mutukati na porte na yo ya ndako donc kotisi mutuka pe na kati ya lopango na yo oza vraiment na facilité po nzela eza ya munene donc biso tozobenga bino bo s'abonner mabele eza plat ndenge ka bozomwana bilili mabele eza plat baza pe na mabele kitoko mabele pembe oyo kotongela ndako penza ya propre biso tozobenga bino kara boye bele bozala jamais desi na kati ya la personnalité TV toza na kati ya lopango deja ndenge bozomwana bilili donc tobandi na ndenge ya kati po tobima libanda tokotambola mpona kolakisa bino lopango ebandi esika angar wana ezali donc limite ya angar wana yango ekei ti na nsima ezali pe boye ti esika bato oyo bafandi na mwa mosika donc bato baza matanga wana moi tokoma place wana ezali te place bato bafandi donc bamoko tozotambola mpo tolakisa bino mpenza elimite ya lopango motu akosomba lopango okoki kodetruire na yo ndako oyo otongi mpe ndakuno mosusu ba voisin bazali penza bazotonga biloko ya solo biloko ya bien ba voisin baza bazotonga biloko ya bien donc okosomba awa odetruire na yo ndako oyo otongi na lolenge oyo okolingela donc tozotambola deja mpona kolakisa bino na sir bozomwana bilili ndako ndenge ezali lopango ndenge ezali papa beta masolo kotoyo lopango eza combien de mètres lopango ezali 19 mètres sur 20 19 mètres sur 20 bâti en haut 25 000 à dicité eza na ndako ya deux chambres salon cuisine
na petit véranda voilà. Le pan au coteau au courant maï et zandengé oui, pour preuve donc maï le igara n'importe le pan voisin mais na maï donc tu as maï le kiawa courant et zali nango da ou bien à courant à la pomme le pan est un problème non c'est sans problème ko na onda côté chico awa bobi bati monta na bango combien ba sou capé na combien montez ali 25 000 à du cité la matière à vente dernière puis à acheteur donc il suffit, preneur à mon nana, tout solo lit, ça ne pose pas. Tout ça, tout gaga, tout le monde a pris. 25 000 à discuter, awa, tout ça déjà na sima ndako. Ndenge bozo mona na bilili, tout ça na sima. Ya ndako nde tobaki tokutambola, pona kulakisa bino. Bilili ya lupango oyo, tout ça na sima, awa, toye penza na mopandi, miro bozo mona. Ezali limite ni ya lupango ezali limite ya lupango yango ekeiti na balabala donc ezali na placement moko ya bien ndenge ka bauti koloba babi ezali na problème ata mokoti po biso awa na kata la personnalité TV tola ki sera toujours biloko ya bien oza na problème te na sir boni lupango ezali ya munene donc moto oya kozwa awa ako bénéficier na nzete na banzete oyo eza déjà awa na kati penza lupango donc ko bénéficier na banzete ndenge na lobaki to bandaki na kati sikoyo tozo bima libanda pona kolakisa bino environnement vraiment ya biwa environnement yango oyo ndenge bozali komona eza na baveni ya minene oyo mutuka eza na facilité penza ya kokoma ti esika ozali ba voisin bango wana bazotonga bandako ya bien ezali ezotonga matuka na kati ya bibwa bato bazosomba bazotonga biso to bengi bino toujours on a kati ya la personnalité TV donc boya ebele boye bele donc eza na entrée ya munene entrée principale au mutuka eza na facilité ya kokoma ti na même place donc mutuka ezali nzela mutuka ezali eza pe nzela bien biso to bengi bino kaka tozo benga bino donc eza na 50 mètres na boulevard ba place nyonso auto lac sabino eza ba place moko ya bien en tout cas bozala jamais dessi na kati ya la personnalité TV tozo continue toujours na kati ya bibwa en tout cas la personnalité TV na kati ya bibwa ndenge bomona toza déjà libanda eza parcelle moko église et louaka na sur bozo ka moi ba brui ya ba tam tam donc le pont auto telemi toza libanda eza clôtureux et bandi juste derrière na ngai na coin wana obozo mona esika e bandi et puis eye ekosuka ti na colonne wana côté ya portail donc toza libanda sikoyo tokota poto pese la bino boyeba eza ndenge nini en tout cas na se bozo mona environnement eza bien banda ko ezali bo bazotonga penza dans na kata mpasa bazotonga ba na kata bibwa bazotonga na kata bibwa bazotonga dans na kata bibwa bazotonga bomoni environnement de toye boye toye penza na moto tozaki moto et memi biso ti awa donc mituka eza na facilité ya kokoma sans plus tarder tokota na kati popozo ba image ya kata lupango toza na kati ya lupango ndenge bozomona ezali parcelle moko clôturé eza le parcelle moko clôturé ndenge ka bozomona eza vraiment très bien encadré eza ne lo côté na kati eza vide na kati mais en église o baluaka na kati ya lupango awa ma lupango eza vraiment vide ndenge bozomona bilili dans tous les quatre coins eza clôturé eza na portail peut déjà ya bien penza ndenge bozomona na bilili en tout cas eza vraiment bien eza place moko ya bien oyo bozomona mbala moko tozobeta masolo papa ko ba kobeta masolo a eza ndenge oui parcelle ezali dimension na ezali 20 mètres sur 17 tout ça en 15 000 à discuter tout le client quoi eza parcelle clôturée bien que la carte est vide d'église au moment on est loué mais parcelle est en vente. Donc c'est ça. Ils ont un problème, mais t'es non, c'est sans problème. Sans problème. Le document, tout a des bonnes et différents. Et
bandeko balandi na sur bozui balobi awa 15 000 a discuté ezali kambo ya lisolo ya mosombi na moteki ezali kambo ya mosombi na moteki penza ndenge bozomona eza déjà clôturé eza vide eza ne lokote na kati moi eza na église o baluaka awa koto courant ezali mai ezali eza pe na nzela bien donc toye penza na moto to komi na facilité donc yo kolo bebele eza te ba commentaire bele eza te biso tozo benga bino kaka na kati la personnalité TV bosala ndenge to sala ka penza donc tozo zela bino maboko ya kufungwa mabo ya kotongela biso Congo ya kotongela biso Kinshasa ezonga vraiment kin la belle na ndenge ya kala toza penza na posa na bino donc babi 15 000 a discuté ezali kambo ya lisolo ya mosombi na moteki ndenge to bi sarabino ti na ti biso ti na ti dans le pango eza clôturé eza na portail muto osomba a bénéficier na nzeta mbila yango ezo bo tape kutu deja mbila oyo olia olambi pe musaka donc en tout cas oza na facilité penza benza donc tozo benga bino boya vraiment ebele bozala jamais desi na kati ya la personnalité TV do toza penza na bosenga na bino tozo zemno maboko ya kofongwa Mboka elengi mboka elengi sa continue sur la personnalité TV car ndenge to sel rabino mosala tinati en tout cas to zwe bisabino kaka la personnalité TV na katia bibwa la personnalité TV na katia bibwa tenro yo nyoso bozo mona oyo na bilili terrain oyo bozo mona oyo ezali clôturé terrain oyo bozo mona oyo nyoso oyo bozo mona nene oyo yango nde bazo kabula do yango nde mtu bazo kabula yango penza to koti awa to koti tara to lela bino ya tro bande kona biso bozali banda mboka pona kolakisa bino toujours ba image ya kitoko donc bazo kabula yango na ndenge bomoni na ba wana ba kwa ba sine o batie na ba miri ndenge bazo kabolela yango Maria na pêche sur le bipeke yo zo na ba sine mi balozo 30 zo de sika e ko zo de terrain na place moko donc loko eko empêcher exacte terrain nyo so bozomo na oyo toza toujours na kata lopango eza vraiment terrain moko ya munene ya kitoko mabele eza plat mabele vraiment eza plat ka ndenge bozomo na bilili ba voisin bazali ba voisin bazo tonga ndenge to baki na kata bibo en tout cas ba construction ya bien ya kitoko ezo sala mandenge bozomo na bilili o bozomo na bilili wana aza voisin na bino do so et si ka oyo voisin azaleza terrain moko ya kitoko penza boko sepela bokota bokota bo sabone ya trop bo sabone muto sabone nante kota o sabone yo pe muto sabone deja koba toujours kota la la personnalité TV mbala moko tozo passe micro na biso epai ya papa na biso o tozo beta masolo na kati ya libwa e masolo eza ndenge ni vie beta no masolo Ouais, ah vraiment, toi on a bibo mettre au benga au Miami. Parce que à Souza, le paysage est bien allé, donc n'en parlons même pas. Donc parcelle où ils en vente. Bazo morceau là en haut, bakati 15 sur 15. Tiens, on 10 000 à l'ifité. Mais ce peu mouda moi aux amo bimba. Aïe, tout solo li parce que besoin zali. Ils en ont combien de parcelles na kati à peu près na terrain où Les Ali 10 parcelles, 10 parcelles. Bon, 10 parcelles. 10 parcelles nakati, boutier 15 mètres sur 15, boutier 10 000 à discuter. Oui, 10 000 à discuter. Avantage, j'ai déjà clôturé. Donc, au gros, on va dire ça, sans blême. Nous sommes là, bien. Nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, donc sans problème. Courant, les Ali, ma les Ali. Est-ce que ndé to telemi aza musika na makadam? Non non, ya musika te na makadam. Ya musika te na makadam, mais ça va 200 300 mètres na boulevard.
Nasir bozui vraiment ba précision ya marambunyo so balobi 10000 à discuter 10000 à discuter na 15 sur 15 mètres. Donc babi 10000 à discuter courant yangwana obozo mwana bilili courant ezali mai pe ezali soza bezo kota mai na kata lopango okoti si mai po ba voisin déjà baza déjà na ba mai na bango na kata lopango yo koloko e ko empêcher yo ezali teza ba terrain vide oyo moko okotongana ndenge oyo olingeli babi cité okoto babengango Miami donc cité asika mo pepa kitoko penza awa paysage eza pe ya kitoko car ndenge bozomona penza na bilili en tout cas eza terrain moko ya bien toye na moto tokomuti na place obomone motuka pe ekomaka na facilité biso le roi tozara na biso pressé na musala yango to beta ke yango chocho tozu moto na ndenge tokomi na sirbozo mona penza za ba terrain moko ya bien za terrain ezali terrain moko ya bien ba voisin bazali eza clôturé ba lumeti yango na obozo mona bilili yango nde ba kokatela et balobi elo comment te ko empêcher so mutaza bezwa zo 3 parcelles so mutaza bezwa azo 4 parcelles ba bezali kambo ya lisolo ya mosombi na moteki et papa est-ce que lopango eza déjà cadastré poto yeba Oui, ils ont cadastré, n'est-ce pas? Ils ont cadastré, ils ont un certificat d'enregistrement. Mm-hmm. Ils sont inattaquables, donc. Ils sont bien assurés. Ok, Nasser, vous avez déjà dit que vous avez déjà assuré, vous avez assuré. Vous avez en tout cas, le terrain est bien penza, le terrain est bien. Le terrain qui toque, vous avez un cadastré, vous avez un mabele eza plat eza kitoko penza eza na 10 parcelles na 4 donc tozo bima na veni tozo bima po toza ki na kati ya lopango to bandela ki na kati maintenant bisoye yo to bimisi koyo to bimi libanda veni yango wana obozo mona na se bomoni pe na mwa musika e moto pe ezoya penza na sima nanga bomoni penza Aveni eza munene, aveni eza munene, tozo tambola. Wana nde tobisa bino eza clôture nango, yango yo ezo continuer ko clôture nango na ndenge ya libanda. Pona lobake motuka eza na facilité ya kokota na sur bozomo na mabele. Mabele eza déjà plat. Mabele eza plat, donc ba parcelle nyonso nde ba kokata ekotala balabala. Eza parcelle moko te ekotala kuna no mutu nyonso akozwa na balabala. Po yango bazo katela yango na ndenge ya balabala. Donc soko zwi obimisi porte na yo na balabala. Wana tozo tambola toujours ba voisin ba mwana bazali. Ndenge bozomo na bilili ba voisin bazali donc bibwa vraiment bazo tonga penza bazo tonga na ndenga mokete na ndenga ba jete bazo tonga penza car ndenge ezaka nango bazo tonga ti na ti bazo tonga penza bazo continuer ko tonga nde komara système osombi ovaloriser oteki tala muninga eyo asomba ki lelo a valoriser yango na clôture azo teka pe donc biso toza besoin na bino Bwa kotongela biso Kinshasa. Bwa kotongela biso Kinshasa bozong c'est la biso Kinshasa la belle. Si y a trop merci y a trop na bandeko balandinyo sur la personnalité TV na ebike boza ya ebele. Boza vraiment ebele bino batu bolingara la personnalité TV biso pe tolela bino ya trop boko ba toujours kota la biso mosala ti na ti. En tout cas tozoko ba mosala kitoko na kati la personnalité TV. Merci y a trop na ambisi bazabaka na général John Kimbambu ba diva wa Soudia Givoa mama boko bank na kati London City sans oublier Arlette Matoko Swenzamba en tout cas ba merci ya trop pe ba mbote ya trop na bino nyonso ba membre vraiment ya soutien ya makasi ya la personnalité TV sans oublier mère boss et maman Doris Le mafumu na gaz ya la personnalité TV en tout cas ba merci ya trop malgré to bande mosala na moyi to komiti na butu de ka to lobarati na ti donc ça continue tozo saka mosala ki
kitoko. Merci na ingénieur Metinti Mazala qui on a nasime caméra pour nous causer la bino ba image ya kitoko. Merci na ba commissionnaire ba tambusi biso. En tout cas ba merci ya trop ya trop ya trop ya trop. En tout cas biso na bino to koba komona na ti na tika randenge et to lobara donc papa José azala qui on a na biso longo. En tout cas merci merci na bino nyoso.